porte d'entrée de sang qu'on a biso de l'eau. Ezali yonangai tous à la reconnaissance et pas une nzambe te ali nzambe oya salaka makambo minene na mabuta na bato. Les otombola mongongolo pona koloba na nzambe loba na pambolio opesanga liboto yo moboti na pambolio ozali maître d'esprit ya libota na ngai yo oyo pambola ka mabota yo oyo batela ka mabota sala reconnaissant et pas une nzambe wana azali mokonzi ya mabota ale totomoli migongo na biso banda ko pambola nzambe mutazala pene ya te tomola nzambe wana pambola ye sala reconnaissant ye kaka koyi kobatela mabota na biso soki nzambe abateli te babateli bakobatela na pamba soki nzambe atongi te batongi bakotonga na pamba tombola nzambe wana eke so litikilisa libota na yo Nzambe azwa lokumu
na yebi yo posaliawa okekozala na mikakatano oyo ezotungisa yo me lokola ntoma ya nzambe oyo nzambe apakola monoko ne mpona koluka mpona mabota na bato e na profetise pokwa na lelo tika kimia wana oyo ezangi libota na yo ekota na libota na yo. Amen. Tozokoba malembe lobi eza mokolo uniquement ya losambo. Lobi tomonaki l'origine ya ténèbre na mabota na biso. Tomonaki yango lolenge nini nzambe asalaki mokili banda na Genèse chapitre 1, 2 azoloba nyonso eza malamu. Tomoni esengo ya nzambe mpe tomoni moyini satana oyo ayaki mbala mibale mbala misato akoya na mabele ndenge tolobaki lobi ekozala nzambe nde akorelache ye po asibule lisusu mokili bongo baokanga ye me mbala liboso ayaki mpona kowelela motu na nzambe appartenir motu amfute motu abebisa kaka relation ya nzambe na motu telema alingaki gloire ye mpe alingaki kosalela bonzambe nde partout ekuna tomoni lolenge nini nzambe akitisaki na mabele lolenge nini nzambe alokaki ye abebisi relation ya motu tomoni kindoki ya liboso ekoti na libota ya bato kuna totangaki tomoni kende kaye abomaki moninga na ye mpo motema ne ezalaki mabe misala ne ezalaki ya mabe kuna tomonaki mabota mibale tolobaki riske ya mabota tozala bakristo ya santima te ya kolobaka kaka toza bana Brian tosokolaka baorigine na biso lelo nazokende plus loin na losambo na yo okoka kokabula elongi na yo na oyo ya papa no te na oyo ya mama na loti nzambe ndenge asaleli mokili eza na bagerme biloko oyo ebambamaka biso na nzoto oyo eza ya baboto na biso lolenge wana lelokoti na molimo lelokoti na mayela omoto kalite moko mona moboti nazalaki nango yango eza kosenkarne na vie ya mwana elongi elembo songolo façon de faire songolo nde tolobaki bilakeli mabe ekendeke esika te bana na nzambe nalingi bana le bon tozala bakristo me bakristo oyo baza léger te biloko tozoloba yango eseme terreur na mangomba mingi mpe tobandeki kosambela bato bandeki kotya makambo yoka te papa na bino alia 10 personnes ya mama bato atikala na mwana moko mama na banda kobeta bashiti mpona kobamba liputa na mabele koloba dato atikali bolumbu lero azoloka banani azoloka na bino na bana na kobota mpo malédiction ezalaka bongo siko biso lero tobotami tuyami yesu masiya lokola bokonzi mpe mobikisi résiste oyo epe reisi biso arapport a nini diable azorode tout autour na biso comme lion arapport a nini c'est ça la malédiction ezalaka permanent na bongo na bato erodaka tout autour ya mabota na bato leki biso tozoprendre conscience tobanda korenvoye yango na losala motu moko asala erreur te otanga na mbongo ya nganga otanga na mbongo cultiste batangi soki basilisi yo osala badiplome lo wana badiplome du sang bonde na nzambe ndenge osalaki grâce epai ya bosi sala ngai ngolu naza mpenza reconnaissant natanga na mbongo ya makila natanga na mbongo ya kindoki ya bampodi ya bamafola mbongo na ndako na bino meloko yaka lokola na mopepe sala reconnaissant yebisaka yango nzambe konéglige yango te koyamba yesu masiya lokola mokonzi mpe mobikisi ekoki wana kaka te me misala elandaka na nsima epui bana na nzambe molimo mosantu apesaka biso ouverture ya intelligence moko mpo tobanda kokombatre mikolo na mikolo komala biso eza permanent babisoki molimo mosantu mwana na nzambe afranchir biso tozalaka réellement libre keba réellement libre totikali suka ungo ya satana te me losambo na biso eza nini permanent mpo nzambe oyo atikaki mokili asalaka masumu te afandela losambo na mabele lokola biloko ya kolia alakisaki epai na bayekoli nde mpo balobaki azalaki na momesa na komata mikolo na mikolo banui blanche nzambe
na mabele akosalisa biloko nyonso te mi ana pose énergie wana mpona kokonsolider position na ye pour atteindre mission na ye. Tomonaki kindo oyo ekoti pai na Kayen abomi tomoni descendance ya Kayen kuna epai légitime défense ebutaki epai bato soki obeti akoki kose défendre contrairement na loi ya Nzambe. Totalaki Romains 12, totalaki Matthieu chapitre 5, kuna bayebisi biso kutu meme soko oketumba offrande na yo ose souvenir ka kozala moningano na problème zonga obongisa mpo Nzambe akoyamba libota na yo te. Tomonaki moyini adestructeur ya mabota tala ndenge apanzi liboto oyo moninga moko akomi impoli ntina miso ya Nzambe. Nzambe alinga reprendre ya pesi ye surprise retour à maloba asobange eloko te. Tomonaki mwana wana ya Kayen ndenge nini koko ya Kayen ndenge nini azosala beloge ya vengeance na ye. Amen. Mpe tomonaki ndenge nini Satana ayaki mpona mbala mibale suite ya kanda lera longi te. Lera longi te aye kosala guerre na mabota. Tala mosali na Nzambe ozali ozali zala prudent mutate ya kayo aza mosakoli malobo tolobaka eleko na mopepe te mais koki kosala quelque chose na bomoi ya libota na yo. Ozali awa tika Nzambe apambola yo. Na Apocalypse 12:17 na suka tomonaki apose lokolo na ye na sable ya de la mer. Tolobaki sable de la mer eza multitude ya mabota ya bato po Nzambe apesaki mpe Abraham promesse wana akomultiplie descendance ne lokola sable mbuma zelo ya ebale. Tomonaki apose tolobaki la Bible contraire tobande kokanisa monde de ténèbres eza likolo te eza chef de la terre ezali likolo Satana koyi kosakanela. Napesi exemple lokola biki na ngai oyo so na tongoli yango awa ekomi na likolo te ezaka likolo ya mabele eya likolo ya Nzambe te. Loba ameno ya monene wana mpe bamonde mosusu olia bautilisaka epai kende odepozaka basatelite na ye epai mwa bandoki ya mike basalaka. Toza mpena presse mingi te me tolingi tocomprendre na telemelaka bato baloba bazala basi ya Satan. Basi ya Satan oyo azalaki mwasi ya Satan te bazala basi ya bajini tokotanga na Bible. Bazala basi ya baesprit du mal bazala basi ya bademo oyo bakitaki nzela moko na Satana principal po bachasaki na lolo na Apocalypse 12 na baangelu na ye. Baangelu wana nde baza lelo bademo baza baesprit du mal bango na baesitaka bato na se na mabele. Satana principal alola alleluya aya wabala mwana mama kulutola bino te akobala ba personnalité de wana akobala ba personnalité de wana nde eloko ezo bouger mabele makasi kino lelo totangi na Apocalypse 13 verset 1 kuna tomoni balobi beto wana mati mibale tolobaki c'est l'abîme monde de ténèbres eya na mabele awa baza ba sorcier eza na mabele awa baza le mal ezoronger mabota eza na mabele awa. Le reste ya mikili etikali diable azwaka yango lokola koemprunte mais force principale ezali awa nde tomonaki na Apocalypse 17 mwasi oyo babengi Babylone afanda likolo ya mai balobaki mai wana ezali mokili mobimba ye nde azopesa influence epai na baroi de la terre. Kuna na se tomonaki baalliance ya gouvernement mondial ya bato bakosangana bakoselige Nzambe asabongisa yango ekokakolamaka te ekosalamaka kaka na telemeli gouvernement mondial oloba priere ezanga motu na makolo ekozalaka kaka eloko nini mwana na Nzambe akoki kosabela na bileko oyo batelaka ina pengwa te batelaka na influence ya gouvernement mondial pesa bandimi nyonso makasi. Nzambe olobaki yo olonga dragon mpe bato nyonso bandimi yo bakolonga kokisa ngai na victoire wana. Omoni priere malamu priere wana bato nano basosoli te
basoteli be la gouvernement mondial les arrêté tanga na apocalypse totala ki na yolobi nzambe nde abongisaki bakosangana pe bakosala nini baopatana balianso eza faible mais yo nanga nzambe tolingi pe nzambe tosambelaka alliance na biso eza éternel yango ekomema biso ntina lola tala soki ezanga yo nde nazotelema mpe nazoganga makasi na kombo na yesu masiya wana alliance na biso na nzambe eza indefectible ekokatanaka te ekopanzanaka te ekosilaka te alleluya sikofanda nayebisa yo na église obimaka lokola motu moko ya kotala biso amen baactivité oyo nyonso ndenge nazoloba eza déjà adoration eza déjà pri yango toyebi awa ye moko tobiki nde betela nzambe maboko otalaka bato oyo alleluya soyez sûr et certain nde okotelema mpona kosala période d'autorité nzambe akoyoko te akoyoko te yo adoraka nzambe te defo monene na vie beta bololo okobeta te bolingo na biso na nzambe alliance na nzambe na biso eza indefectible ekabonaka te ya bango bakosakana nde bakopanzana esolobi linoko te kasi kosambelaka nzambe mpo na nini faut prier mabota tofongola miso inoki ekoti na mabota nde tomonaki losambo ya liboso ya mabele na Genèse chapitre 4 bana misato nyonso baza na ngambo batombola misato bana misato ba troisième enfant ya mabota amen naloba izango gravité minzambe a réprimandé bino pona lolemo na bino ba troisième enfant tokeba na lolemo yangwana eza source ya échec ya vie na biso yango eza source ya ba porte d'entrée ya bitumba na bongo ina biso tozosambela malamu mais tozokenge na lolemo te lolemo eza na kotonga kaka te mais lolemo ekozala mpe na kanda lolemo ekozala mpe na bilobela kaka lolemo ekozala mpe na regret liloba moko ebimi na monoko na ngai ya regret ato nzambe asepeli nango te alleluya oyo aza na matoi ya koyoka asala nini la prière d'une mère losambo ya mama losambo ya mama mpo tozwi kaka verset wana epesa biso chapitre wana epesa biso accès mais losambo mpe ya mama yango wana kaka losambo ya papa yango wana losambo ya libota alleluya tika nzambe apambola ye Matthieu chapitre 15 verset 21 à 22 Matthieu chapitre 15, verset 21 à 22. Na tangi na kombo na Yesu. Jésus partit de là et se retira dans le territoire de Tyr et de Sidon. Alors une femme cananéenne qui venait de cette région lui cria: Aie pitié de moi, Seigneur, fils de David, à reconnaître l'autorité à Christ. Nalingi makota Yesu basali yao. Leto pousse les potos sambela. Alléluia. Tikaza bapambolo fata. Nanda bosali nzambe. Ba Jésus tozomo na net église moko na kota na kala na badai ko sambela. Na kende kuna mingi. Yo katokotelema bango batelemi. Batongoli maboko batongoli. Tokofanda tofanda sobola ndi bango. Bazosala ngoko ba rite pour élever la divinité na bango. Alléluia. Et puis ils ont l'impact pour sakana na ngote. C'est quoi le biso ngi tozaboli. Toyaka tempe no aba nazo beta sete nazo ngisima. Beta maboko okobeta te. Beta mololo okobeta te. Alléluia. Otarabati. Donc osopima tala mosali na nzambe. Tala mosali na nzambe. Tala geste nyoso omona mutu asalaka ezali partie intérieure ya vie na ye. Partie emona na kati. Avant prophétie et bandanan, on va l'obéir on me soit kantaka pour ça na prophète. Mais j'ai Seigneur sur son monde à moto. Façon de parler, façon de la vie,
vitalité naïe et sa pouvoir intérieur naïe déjà et ça déjà personne n'est mobile au somo na wana soko lingo prophétiser donc la imeka kana intelligence on zaba ko pesa biso au kotala mutu psychologiquement le lingi ne akozala kaka et ko peso déjà image au koyiba pe oyo mutu na lole oyo asantake lokote oyo ndenge za ko asa insensible. Alors ma qualité wana ndeko ko comprendre na lebo kutu elega na kasuti na lebo elega na kate na lebo soko zo cheki na yo mo lingo so be cheki mo choko na muto ba pasteur isate kwa nani nzamba le bon asala ka mikolo na mikolo. Alléluia chaque jour pas ina bato le leto zo fanda pesa enseignement mobimba sala eloko de tombola maboko tombola. Alléluia amen nani mokoze na biso Yesu pete beta isula kisa foi na yo intérieur yo omona ka woni sala biloko pamba siko biloko abongo na ka biloko ni pour pas que na likolo ya wala basala nani parmi biso ko kokola na angelo azali awa azate bima na distraction wana za distraction o satana azo sopa na mitema na basanto basana kata temple ya Nzambe mais ba bima lokola ba païen ilobili na ye efande na ye nenga fandi ona makatino saso kanisa isa na oka ya biente awe la tendenda e pa ba ke bombela ye oya fanda na temple oya zana matoya koyoka asala nini mamoyo azalaki mutu kana epai bana na Israël bakende ko remplacer territoire Nzamba delojaki bato apesa bato mabele ya Kana bato bale ko fan payer pour la kabalenga bamiel asala de façon que ba bato batonga lisulte pour mboka etakita kotongama bato bale ko fanda wana mwana na Nzambe libota yoka mosali na Nzambe dala soki Nzamba lingi yo kokota la négligence te ko négliger Nzambe te bolingo Nzambe apesi yo zongo na maboko mibale zongi selaka ye ya mingi po a regrete na bote. Alléluia moko yo moso ya fandi identité na ye esili ekomi identité bapakano bango bakono mboka mais puissance na bango ekomi mokie mpo na nini Nzambe avoué mboka na bango na promesse epai ya bato ye moko alingi nalingi natuna pokwa na lelo awa. Est-ce que ça na libota moko eza instable na se na mabele awawa soki boza instable lokola mosali na Nzambe naza na sima chere na telemi na sima etumbelo lelo ya séminaire na biso tika Nzambe apesa bino mabele apesa bino stabilité Nzambe aponela yo mokili ya malonga libala malonga mosala ya malonga vie ya malonga makambo ya malonga yelenga ponelaki Israeli Kana alongolaki bato mpona kofera soir bango aponela yo vie ya malonga ndima na motema esalama nazoloba ngo lokola mosakoli bozanga esika kofanda Nzambe apesa bino esika kofanda bozanga lopango Nzambe apesa bino lopango bozalaka stable na libota na bino Nzambe apesa bino stabilité Nzambe apesa yo mabele telema ganga na omela Nzambe wana eka mololo wana Nzambe apesa mabele Nzambe apesa bino kimia Nzambe apesa libota victoire. Alléluia soko ozondima ngo loba lisusu mololo wana ya malamu wana na seminaire oyo Nzambe azobimisaka lize eza na mabota mosusu bazali awa koko afutela papa afutela mama afutela bango mpe bazofutela me tika Nzambe alola ayoka makambo mosali na ye apesa bino esika kozale bayebela bino na esika songolo instabilité sili. Alléluia fanda na kombo na Yesu Masiya kana lele azanga forme na vie bazwi mabele na bango Nzambe alingini bato moko abotoli yango apesi bato mosusu tala soumission wana sikolenga solanda Kristo a reconnaître abundela suma belité mais aso reconnaître kaka Yesu Masiya yo mwana
ya David ayebi d'abord l'autorité à Christ na lingi mabota nyonso ezali awa ndeko arrogance mbuma mabe arrogance eloko mabe mondimi acceptaka foi ya Nzambe acceptaka ba condition ya Nzambe balobino fukama otali na pantalon na pembe balobino telema otali nsoto no pasi mais oyaki akofanda te. Alléluia. Alléluia. N'a pas Nzambe récupérer nyonso komisa boya yo osali awa osali tala mama oyo ayepa na Kristo aso reconnaître d'abord l'autorité, reconnaître que Jésus yende ali Nzambe akoki kosunga libota na yo akoki kobimisa na pasi, reconnaître batendance na ye nyonso aza le tout puissant anzamba mawa meme mabesa na libota na ngai nayebi kende Nzambe wana yokelaka bato mawa. Reconnaître d'abord soko ofela soir toi no na ndenge wana Nzambe akosala ngolo akoyokela yo mawa akosalela makambo minene na lingi mutu moko arate cible na losambo na ye te ala ni Kristo alobiti. Aie pitié de moi, Seigneur, fils de David. Ma fille est cruellement tourmentée par un démon. Cruellement tourmentée par un démon. Origine, il y a un démon. On va quitter la mabelle pour nous la sa face. Totanga ki yonangai. Na Apocalypse 12. Jude, et ça na épître moko. Et bête société. Qui va angelo wana. Bagada qui range na bango na ciel pe nenza basala kinini ay fatwa ki bango bagada ki limite na bango te bazawa na uniquement pour la jugement. Na Apocalypse 12 balobi Satana alonite ye na ba démon na ye na ba jean na ye na ba angelo na ye ba précipiter bango na mabele bango na ba jean wana basala banda kwa ba sorcier basala banda ku ya ba loge. Satana fanda kananda kwa balogi te yende alimandaka besprit nyonso négatif de la terre oyo bakende kozwa autorité pe force epai temple général ya Satan epai abime ezali epai force principale ya boyini Satana ye wana pesa pouvoir epai ya bête de la mer ye wana pesa pouvoir epai ya bête de la terre totamaki na Apocalypse 13. Soko koma koko se souvenir soko koma kate koma vérifier nana bachini wana bangwana bafandi derrière implication nyonso. Dieu asa différent na sorcier, démon asa différent na sorcier, mais quelque part bato bakufa na mabota na biso ba force ya kala bato basalaki bango bakisi bakufaki négativement ba génie ya mabota bango pe bakoma ka démon ya mabota mutu moko bizarre. Mais ce qu'on l'a n'est pas malamu derrière la loge, derrière les crises qui sont négatives, derrière la fétichère, derrière ces deux choses à la famille, ce sont des démons, des bazars d'Asima, il y a des gens qui ont des choses pour les ça a fait au bas de ça. Même les démons, ils ont fait ma bota pour traumatiser bon ya libota, bon ya batu. Bafi à partout. Kindoki est ça alimenté par les démons. Nombre de couleurs, il y a ma maison. Nombre de couleurs, il y a ma loge. Nombre de couleurs. Alléluia. Il y a ma limité à moto. Nombre de démons où il y a son cité. Nous avons dit Marie ou Anna Balobini, Bachassa qui est milieu mauvais, avant de posséder combien de démons? Alléluia. Alléluia. Tala, nombre de démons, il y a 22 manières. 22 manières, on a un numéro, nombre de numéros, nombre de démons, nombre de loges, nombre de démons. N'était pas d'abino, nous n'abino pour ça la wana na libota et ça l'esprit na mobimba. Il y a un des alliés c'est pas mari de nuit, pas femme de nuit, biloko nyoso ya ma paix. Bato basala bakisi, bademo baya kotika kabakisi.
na kenene sika moko na bank po wana okefunda na bino ngate na bank okeluka po tineti na bank okefunda ngo pasteur abana tia soma kamba bank kendo funda na bank mundele na biso asoki musala na bank ngane bomoni ngabona zala tena paye bapebisa nga opelisi mukolo na ke na bank na ke kuta nombre ya bikakala isuka misala ondele na mboka baye kosala nini awa. Alléluia. Ali samba so la kisanga siko bikakala wana na babis donc bifunde ba mongo basoke ni kwa masango na kati basoke ni ko kotisa na kati tara ko sa inanzana tara kamala ba bank mi ezalaka ba organisation ya ko blanchir ba mbongo ya mabe papa mokaza na mbongo na ye abimisaka ona ntia pakani. Alléluia. Soka pesi ya kukuza na bank itikali kati mbongo bank lere ko bima ikomi ya malamu loba beno malamu wana baba lusale la moti tikali su mbongo ya tata wana te tato ya wana mbongo to kusombela bafloy mukolo moko ya wana moto kekuta na magaze moko ba kumone ba ya wana mbongo ko kende na kwe e pa changer wana munene ya wana mbongo kende ko sona M-Pesa babomba baona bank ali babibisha ko pesa ko ba blanchira ngo tara bikakala mamoya sana mwana na hii mwana wana za tourmenter par des démons barabi cruellement papo ya yaki na mwana nepa ina Yesu alabi kende molimo eko kabina moto eko bombe eko salebo e utaki wapi e utaki na nipepe convoqué par qui siko likambo amalonga yo osala kola ibota ya rit o kola Naomi yo osala kola Naomi yo osala kola Naomi osala kola meme na kata bapasi. La différence pas na bon na limina tout na bino nani suko ya kapena na ndaka nzambe na se ya bapasi libosa moyini bana lebo basaka banani libosa moyini bana lebo basaka banani balion esa boite okona ko tuno lisusu ko kokiti to kolongolo bapoy liboso ya Yesu bana nzambe bana lebo basaka banani bameme mais liboso moketo saka banani balio tokotikila babota kote. Alors biloko ezotungisa biso faiblesse wana lâcheté wana limane eza kose produire na mabota na bino bozomona ngo mama oyo mopakano babi biloko na banzambe bapesaka kopala baboa te mais asali makasi to bakendaki to bakenda forcé abrave père ya bato baseka ye bana bayi pokomona na bato oyo andimi bakotise na yo alobi akepilwe ke bambwa baliaka biloko ezokwea na se ya mesa ya bapatron na bango ezalaka gu moko ezalaka gu moko te elaka gu moko echanjaka nango te donc quelque part alobi nini na se na ngolu biso bato toza basuki tokosala nini tokozwa na facilité pa ino nzambe otika nzambe apesa libota mokezala ata balakela bino mabe. Alleluya. Nzambonga na sambelaka za nzambe ya ngolo mabe wana se limité na séminaire oyo nzambe akata balie oyo ezokita na elema lisolo na libota na yo ekoronye te bana ya mbwa baliaka biloko oyo esopanaka na se ya mesa ya bakonzi na bango baliaka bamieti wana. Alléluia. La malédiction. Alléluia. Osali. C'est la nan. Aussi ça comme ça, les restes c'est au bon banobinan. Prit chapitre 1. Tangango nandak mobimba. Maman sololo. Ndeko zalia. Ndeko. Mukilia nyoka. Yemo ko yesa solba. Prince de ce monde. Assume ana prise contre égalité. Diable asano na règne na mabele. Ni balabile soto sala prida. Yesu baso pousse le pain na bayekoli, et puis ba mobo ke ba pour ba lever ba pharisien. Baso tinda biso
la prudence, la résistance. Jacques chapitre 4, verset 7. Babito mi pese kwa inanzambe, mais totele me la moyini. La jeté. Maman, oh, non, tote kanabiso hier, tomoni pe fwane na sembi, ngana olinga bongo te. Yo pe kosala bongo te. Kosanza kanza me pona pasiti. Alléluia. Totanga 2 versets. Tout ça la moitié de moquer, tout ça mais la simone. Luc chapitre 1, verset. Banana 1. À l'époque des juges, il y eut une famine dans un homme de Bethléem de Juda partit avec sa femme et ses 2 fils s'installer dans le pays de Moab. Alléluia. Amen. Talanga malamu. Nalingina te ya libota moko awa. Nalingina te ya libota moko parmi biso. Quel que soit nzala, quel que soit pasi, bachanjaka nzambe te. D'abord erreur ya papoyo. Tuiba tuteka moka pedate. Ba territoire ba païen, beaucoup d'églises, beaucoup de la Moab. Basambelaka te. Ba Israël. Parce qu'il y a un territoire là-bas, parce qu'il y a un temple là-bas. Ok, pour ériger temple quelque part, c'est l'abomination. Maman, on a un territoire là-bas. Pour un sala, parce qu'il y a un territoire pour sous. Priez quel Dieu. Comme il m'a dit là-bas, oui, où sont les prêtres? Où est-ce que pour la consulter, ma camonabiso. Donc, la Catalipotoyo, bakutana qui n'a pas de problème au nyoso, mais azala qui n'a possibilité à consulter. Moi, on a un Ninganaka lelo moni et ça ne va pas la vie na yo. Amen. La kate landa bala toke papa. Le nom de cet homme était Elimelech. Elimelech azala na église oti. Celui de sa femme Naomi. Ni Naomi azala na ndaka nzambo oti. Ses 2 fils s'appelaient Machlon et Giljon. Ils étaient Ephrasiens de Bethléem en Juda. Arrivé au pays de Moab, ils s'y établirent. Elimelech, le mari de Naomi, mourut. Akufi. Yo mobali na yo kotala tolende ba critère akufa je akufa ne bina ko côté akufi. C'est comme akufi quand na moko ya papaya. Ngana sa moisi nazo comprendre c'est qu'il y a quelque chose qui ne va pas. Il faut na lukanzambe. Mais il n'existe pas de kinzambe. Zéro. Et elle resta avec ses 2 fils. Est-ce que je comprends et ça ne va pas? La famille n'a pas voté. Boazango a descendu na ngambo wana. Mais am talibota Elimelech direct. Mais bango mi balé. Fou. Nous va la kufi. Bon jibana, babo takate, bango mi balé. Ali bafanda kakanye. Neko. Et le police pour remarquer négatif na libota, il faut pour combattre le ba ameno amala. Je pose à la croisette, tout que la moyenne espace à quoi jisaka. Aliaka, akomaka, apesaka bato bafole moko, libo defandi. Neko la mosamayo la libo tamoko. Motangi toke. Ils prirent 2 femmes moabites. Basé moabite. L'une s'appelait Orpa et l'autre Ruth. Et ils habitèrent là environ 10 ans. 10 ans. Bafanda kaka. Libora lipa. Non, il faut songa na patrie nanga, kunisa na basakoli, kunisa na batemple, kunisa na bele nanga, na onde la zambe, na luka, et lo koni ne tamoize na libota nanga, mubali ya kufa, bana ngo baboti, babota te 10 ans. Yakanga mabo. Non. Tala ko sai nzambe. Et lo ka liboso satana sala kalela to sala makama mabe na bongo ina bato, kokomisa esprit ya bato kilo po ba agir. Kolongola baye na losako komema bato na distraction akokoti la bine compression na kata ndako ya kuswala okundima ngote akokoti la bino ki imitié na kata ndako bana bango na bango otutana
Ce qu'on a mis sous tes au monde à Satan, c'est l'ennemi. Mokaboli à ma botte. À quoi c'est le Mokaboli Moko? Il y a qu'on fabriquer pour peindre Sabino. Pour que nous sommes morts, on est la famille. On va Jim, va sauvegarder. On va tout passer, on va fixer. Va bombe à quelque part. Va s'engager, ça va mort la bango. Pour va tirer à télé. Il y a un caposa mon Christ. Mais ça n'a pas les aussi la tête. Ce pas ce qu'on s'en a dit. Ok, nous sommes. Ok, n'était. Ok, n'était. Et ça n'a pas d'ensemble de béni basoa. Aïe nango papa. Combien n'en est pas n'engagé. Donc l'héroïne n'a reçu la samedi dernier. Bah démon va au kibi kotika la mbo wa pamba muki. Zaka mbo le suko lingo sa ila ngoki lusa ila ngaka. Ok n'était. Kusinete. Na ba mungu bi makana nsete. Na ba mungu za tozote kaka mabele tala mungu. Alléluia. Bakutei na bango. Toke ngutani. Landa malamu. Machelon et Kiljon mourir aussi tous les deux. Est-ce que ma femme kolomoko mais n'a pas payé? De quoi il bosso a confi. Maman wana afadaka atalaka. Yami balé pas confi atalaka. Après mon kolomoka songa na mboka na bango, ala ba kombo na ngeko mamara. Oh non. C'est trop. Comment nous mara? Qu'est-ce qu'on va faire nous mara? Comment nous mara? Et ça abandonne la foi. Et ça montre à ça quoi c'est deux positions où il n'a pas essayé. Position où il est essayé. Nous vivons par la foi, nous vaincrons par la foi. Nous vivons par la foi. Nous vaincrons par la foi. Nous vivons par la foi. Et comme le pour la non. Na batwa wate hapo na kabapasi na ye ndenge mwenye na kala nini na tigala te eko komela kayote na kombo na Yesu meka neno mwenye wanaloka kayo mara moko akosalaka na leko te oye lelo ya pasi lobe kosala nini ekoleka nzambe abongolaka milili na biso na pole abongolaka babololo na biso na sukali. Alleluya. Ozaliawa nini ezalaki akota bagene olia koprona kimara na ye nga nakoma mara mutu kozala mara te. L'antidote ya souffrance c'est la prière. Souligner makasi komango même na mondele na kata Bible quelque part. L'antidote ya ba douleur c'est la prière. L'antidote ya ba douleur et ça le sambo. L'antidote à makambo pasi ya bololo c'est la prière. Alléluia. Toutes les bénédictions nyoso pour tout sambela. Jacques chapitre 5 verset 13. Mara rozalaka te parmi bino. Jamais. Alléluia. Ngai papa na bino na boti bino na molimo kozala papa esengo papa ya mawate na lingi ba mara na mabota na bato awate tala loba ngo malamu mara kozalaka te na libota na ngai loba ala Mara kozalaka te na libota bandela loba lisusu mara kozalaka te na libota bandela loba lisusu ça la force de pouvoir autorité ondamba pesa kibiso ali biso lingomba tuki kokanga lola ekanga ale kanga osiko par la foi mara kozalaka te na libota na tokei mara kozalaka te na libota bandela lisusu mara kozalaka te na libota bandela lisusu mara kozalaka ezala bongo na kombo na Yesu. La prière est l'antidote de la souffrance. Jacques chapitre 5 verset 13. Quelqu'un parmi vous est-il dans la souffrance? Quelqu'un est-il dans la joie? Il chante des cantiques. Quelqu'un parmi vous est dans la souffrance qu'il prie. Mutu moko parmi bino soki asala pasi asala nini asabela lelo tozopesa nzambe mikumba na biso bapasi ya libota na biso me eyambo nalingi to reconnaître lokola losambo ya mama oyo abandi ko reconnaître Yesu Masiya mwana ya David lingomba to reconnaître autorité ya Christ na mabota na biso banda kopakola nzambe wana banda kotonda ye nalingi mutu nyonso azala actif kofanda te même oza malade même ozolanda biso na mosika telema osambela pilima
alope nzambe wana tozepele mingongo na biso kata likolo kosambela ya mfundu te sambela katana adore nzambe wana anda kokumisa ye yende nzambe mabota ana makoko ikisa mabota pandola nzambe meme kosa problème eyango tosambela totika maboko atana toponda ye to reconnaître ye aza mwana na la vie. Alléluia. Ozangi maloba yemba monta. Gloire à toi Seigneur. Nzambe yanguya le secours. Nzambe abeleko nyonso epai elobi kolakisa ekouta lakisa ndeko na yo epai na mabota oyo batiki bandako na bango baye kosambela yaka nzambe anguya yaka nzambe bolingo reconnaître nzambe reconnaître ana totelemi mpona koreconnaître yo kolo tolingi tobika kaka tembo na yo lakisa biso bolingo na yo molisa biso gloire na yo kita na mabota na bato yoka losango na bango nzambe ya bilaka nzambe ya liase nzambe ya bapromese olobaki nini naselesele malili bato basali mokonzi yaka nabeleli yo seigneur na evoke kombo na yo okita oyoka losango na bato oyoka losango na bato oyoka mawa mabota na bato oza na solution lelo. Alléluia. Kumisa ye yeba yone gagaraga yone mokonzi ya lobiko ezali bisesala maboko na yo ale kumisa ye walikolo bozambe nyonso wana makokia obekisele batemo na bomoi na bato. Alléluia. Yende kimero esika na kati na biso ezali yo yonde bomabelo na biso yonde barage na biso yona na toi Seigneur à toi la gloire à toi l'honneur et ta puissance est descendue et ta puissance est descendue parmi nous l'onction divine la force des prières Seigneur comble-nous Jésus tolingi tosambela Bonsoir la puissance, la louange, la sagesse, chantons la force de la gloire, la force, le Dieu, Seigneur, défends les familles, défends nos familles, Seigneur, défends-nous, Seigneur, malgré tous les faiblesses, Seigneur. Chantons, oh Jésus, adorez nos amis, qui va n'adresser la bataille de ceci. Il y en a qui ne l'ont pas il y en a qui ne l'ont pas ça va pour qu'ils s'en acquittent pour la mort, il n'a pas du matin. Reçois la puissance, la louange et la sagesse. Chantons la force, l'honneur et la gloire. Oh, Alléluia. Nini osanango? Nini osanango? Oya bota makinango. Yoka mosali na Nzambe. Kimia. Tolingi moma oyo. Mutu na mutu azonga epai na Nzambe. Lokola mama sterile oyo. Atongelaki mosali ndako. Apesaki biloko na kolia. Azangaki na ye mabota. Mais mosali na Nzambe telema charge elekaki mpe bolamu alukaki bolamu nini asala epai na mama wana
suka yake comprendre que te maman asanga mwana asambelaki mpona ye mama wana abotaki mokolo moko mwana ngo akufi nini mama wana asalaki asongi lekule na ebandeli ko libutu toza nango nzambe nde apesa biso tozala nango te li tobutamaki tozala mike nini ezotambola te oyo moyini asali oyo moyini abebisi lelo tozosonga epai na nzambe ye nganga banganga ye torekonetre ye nde nzambe ya banzambe mpona kotalisa mabe oyo esali na mabota biso makambo satana bomi azongisa mwana bomoi aleboboti tombola elenge mwasi tombola mongolo mobali tombola mongolo na yo baya koyebisa nzambe makambo ya libota na yo zala proso ngonga malamu ya moyo ngonga malamu ya moyo tozwaka ngo mikolo nyonso te lelo tolanda biso sambela lelo tolanda biso kongela yobela nzambe makambo ya libota na yo yebisa nzambe mapasi na yo ana makoki kosala odela ya makanisi na biso alebondela na kondima yebisa nzambe makambo ya bana yobela nzambe mobali wana yobela nzambe mwasi wana yoba makambo ya somo prie
babika biloko ezala nanu te na mabota samba biloko nyonso lakisa na bileko etoza éternel oyo osalaki lobi okoki kosala ngo lelo ezala biblia ya sango te mais réalité spirituelle esengeli na bato bapratike mpo bavivre yo seigneur pambola mabota na bato longola molili ezorenye seigneur epai na baoyo nyonso bazolanda biso na mosika moto nyonso azobela abika wana azoyoka mongongo oyo abima na se elamba malili na ye seigneur lakisa nkembo na yo soki azovivre babololo seigneur longola yango babololo komisa yango basukali change bomoi ya mabota nyonso oyo elandi biso na kombo na yesu nde tolobi amen.